ça te po eza ba papa mususu akoyebisa moi sinon toi tu travailles pas, moi je vais travailler, toi tu restes au foyer et tout, bien que des fois il y a d'autres aussi il arrange à bangoti, mais ils appellent ba décision moko ya sagesse, ils appellent ba décision moko ya sagesse. Ça veut dire quoi? Elle incite à utiliser des paroles de vie plutôt que des... Pardon. Complémentarité et soutien. La sagesse permet de voir le conjoint comme un don de Dieu et de la soutenir dans son rôle, en reconnaissant que la complémentarité est un don divin. Voilà. La complémentarité et le soutien. Ezali pe ko permettre ya komona mobali to mwasi na yo lokola don de Dieu, et de la soutenir dans son rôle. Ozo soutenir mwasi no na rôle aza nango. Soki azaka na rôle ya kobongisa ndako ya kotika na bana nini, yo ozo soutenir ti opesa mbongo ya ndako, opesa mbongo ya provision, mbongo osombe ya bana biloko, ya osombe ya bana bilamba, tout et tout. Soki pe ezaki asalaka commerce, ozo kosunge na commerce, ozo kotiele maboko, oza ko appuyer, oza ko encourager. Soki atangaka, oza toujours pe ko encourager, atanga asisa classe et tout, parce que nyonso wana ezali na cadre kaka ya complémentarité, esika o ezangi ye aye ko compléter. Donc soit congé no lokola don aza lokola don divine, eza lokola don divine o evai na maboko na yo. Donc moi si naza lokola don divin, pardon, aza lokola don divin, donc aza lokola likabo ya Nzambe. Mwasi na yo mobali na aza lokola likabo ya Nzambe. Ko négliger mwasi na yo te, ko négliger mobali na yo te, po aza likabo ya Nzambe, don divin. Yango wana to se soutenir, la complémentarité, et se soutenir, to se compléter. Esika oyo kokite, allez, esika mama kokite oye ko compléter. Esika o papa kokite, mama oye ko compléter. Pona ko éviter ba trou, pona ko éviter ba problème, pona ko éviter ba conflit. Ezate ke po moi ça salaka azana mbongo ebele ekotisi yo complexe, ndito uta ko ba mamba ba complexe awa. Okomi na ko combattre mwasi na yo, komi ko telemela makambu na ye, nzoka te nyonso azali kosala eza mpona bien ya foyer. Mais yo sikoyo okomi komema, okomi komemba ba makanisi moko ya kitoko te, ba makanisi moko diabolique mpona kobebisa eloko oyo moninga aza kosala na place au soutenir ye. Quatrièmement, évolution personnelle et spirituelle. Ça veut dire quoi? Elle pousse à accepter l'autre tel qu'il est et à reconnaître que seule la parole de Dieu a le pouvoir de changer le cœur, plutôt que d'essayer de changer son partenaire. Awa peta ndeko nanga yoka malamu, parce que toza biso to ana tendance, que ça soit l'homme ou la femme, toi toujours na tendance que yo mobali okandisi yo nde mutu oko changer mwasi na yo. Yo mwasi okandisi ke yo nde mutu oko changer mobali na yo. Ndeko na ngai, eza na ba nature mususu ba changer yango te. Ka mokeli oyo akelaka mutu wana nda ko changer yango. Eza na mibali mususu ba ndeko bolimbisanga insupportable. Lokuta nde lokuta, impudicité nde impudicité. Lokuta na lokuta. Donc ye makambo eza ya malamu ya sala toujours na mauvais sens. Pourquoi? Parce que ça déjà na nature mauvaise. Nature neza ja mabe banda ba kelai. Donc ndenge eza wana eza yo muto ko changer te mama. Eza yo muto ko changer te papa. Nzambe nde muto ko changer. Tika ko zwa rôle ya Nzambe. Tika ko zwa rôle ya Nzambe, Nzambe nde muto ko changer. Soki ozoka sa ndo ko changer o mi monisa pasi ya pamba. Nga ndeko na mino pe na kanisaka bongo. Na katsa ke nga na capable ko changer mutu. Non, tu n'es pas capable. Tu es limité. C'est Dieu qui change les cœurs. Bondela pona cœur ya mobali na yo, bondela pona cœur ya mwasi na yo. Soka mote ya mabe,
nzambe apesi motema malamu soki mobali aza motema mabe ana makambo mabe makambo elengi te kofinga kodiminue yo komona lokwa apamba lokwa lipapa senga nzambe achange ye parce que nzambe moto achangeaka senga nzambe achange ye senga nzambe akomisa afaçonne ye na image ya Jésus Christ. Il y a des maris insupportables, il y a des maris okofanda na ye te, il y a des maris mobali momba songi lokwa mwa mwasi mobali mobimba lokuta ekoma vérité ba mythomane koma ne mythomane mito akoma na maladie ya mythomanie donc yeso akosi te aoka bien te asala na ba double vie. Est-ce qu'il y a normal papa que senga délivrance ko ozela nini Jésus revient bientôt ozozela nini yeba que enfer existe hein? L'enfer existe donc elobi te que pour moi sino aza bizaleli mabe pour moi sino amanki au respect moi sino anga azaka respect te atosaka ngai te yo moto kochange te papa sambela mpona motema mwasi na yo sambela mpona comportement mwasi na yo o mwasi na nga atrompaka ngai mwasi na nga saka nga boye oyo banda oke kolelalela okenda oleli ozonga oleli bondela nzambe buka mabolongo na se buka mabolongo na se parce qu'on a toujours tendance à regarder l'autre oh ya azosala est-ce que yo pe omitali po lobi pourquoi mwasi na nga koma na comportement wana c'est quand nzambe a changé mwasi na yo kokasa te ke yo nde moto okochange ye parce que moto achangeaka mitema eza ka nzambe eza moto mosusu te okoloba lelo yo mwasi eza na bafame insensé mosusu sagesse eza te mobali azotrompe ye amoni kaka nzela mokuse nini ayinake balobaka mama moko azalaka kuna soki otie lititi boye ale mama wana mobali akomi kizengi mobali akomi kosisoumettre na mama oya libanda masolo luka elongi ya nzambe luka elongi ya nzambe mpe keye kotubela parce que oza mpenza libanda masolo motema ya mobali nzambe moto akochange yango ata okendaki kozwa epai ya nganga oye nango mpe ezofonctionne d'après yo omoni ke ezofonctionne yebaki eza na suka nango suka nango eza kaka ya libeba na libeba suka nango eza nini kufa na kufa donc eza nango solution moko te yango wana nzambe nde moto akochange mitema tosambelaka nzambe wana po nzambe wana nde moto akochange mitema na biso ye nde ayebi ye nde oyo akela biso atiaka biso mitema wana ye nde mpe aza capable ya kochange mitema ya mabanga akomisa yango misuni voilà. Cinquièmement, gestion des difficultés. Oh, nous toujours le rôle et application de la sagesse au sein du couple. Gestion des difficultés. Ça veut dire quoi? Face aux défis, la sagesse considérée comme une grâce du Saint-Esprit aide le couple à trouver des solutions adaptées et à faire preuve de patience. Face aux gestions des difficultés. Bozo koka ko gérer te. Face à ba défi ezebele to kobima na makambo ndenge nini. Face ya ba défi sagesse eza wana lokola grâce divine. Bobeleli nzambe o aza sagesse apesa bino sagesse pona kolonga ba défi nyonso ezali kozela bino pona kolonga ba défi nyonso ba difficulté bangomba oyo etelemeli bino yo oza na ba problème yo wana kwata ozoluka solution na marke na yo mwasi abotaka te kwata oke koluka mwasi mosusu mpo bota na ye okotisi conflit odéshonore mwasi na yo ohumilie mwasi na yo manque ya sagesse ba défi eza ebele na vie na nzela mosala na nzela ya classe na nzela ya ba projet na nzela ya na ba aspect nyonso mais faut koyeba toujours kobelela sagesse ya Saint-Esprit po Saint-Esprit apesa directive mpona kozwa ba solution adaptée bien que peut-être oki kowumela mais faut ozala na patience donc voilà face à ba défi na ba difficulté
tobongisa makanisi te tobelela sagesse ya nzambe esunga biso mpo toyeba na kotraverse badifficulté oyo totraverse yango ndenge nini. Papa mama bukama bolongo na se ndenge nini ozwa solution yo moko, solution yo moko tu vas taper à côté, solution yo moko okota na libulu. Yango wana tosenga lisungi ya Saint-Esprit atonisa biso na sagesse na mabala na biso ya suka. Choix du conjoint, choix du conjoint, ça veut dire quoi? La sagesse guidée par la prière est essentielle pour choisir les conjoints en cherchant la volonté de Dieu plutôt que les pressions sociales, car le choix a des conséquences pour toute la vie. Hein? Wana na oke na koshite choix ya conjoint. Tozo komona ngo mikolo ekomi à la mode po ye kuna balinga pe fona bala. Choix. Oza na choix te? Lokolo moniki okomi mukolo, okomi na yo no, o nyonso koyaka na ondima. Non mama, non papa. Senga nzamba guide yo. Senga nzambe atindelo mopandi na yo. Oyo atia na mopandi na yo. Oyo akelaka po na yo. Nzambe atinda ye na nzela na yo. Kosala ngo na lolenge na yo te. Pamba te libala ezali toute une vie. Okoya koloba boyo, on m'avait pas prévenu. Je m'attendais pas à ça. Je suis désolée. Je dois divorcer. C'est pas ça la solution, ma chérie. C'est pas ça la solution, mon frère. Toyeba kosala choix. Oye surtout point o eza mingi pona babala ni ba fiancé. Bo bazoko aspirer na mariage pona ba célibataire. O bazana na stade ya koluka. Tosenga choix epai ya Nzambe. Choix ya malamu ekouti epai na Nzambe. Yango ozomona lelo mabala eza sous durable te. Pourquoi? Parce que okrakaki kaka dès le premier jour, omoni kaka sima evanda. Omoni kuna za kotakata poso pembe. Omoni kuna za kotakata poso moindo. Omoni kuna mbinga mobali. Omoni kuna boyangai kaka awa. Le reste c'est pas ton problème. Est-ce que ils en a plein en Zambie? Est-ce que c'est le Seigneur qui a permis ça? Est-ce qu'au yebi la personne que tu veux t'engager? Tosala ke babandeko libala tosakana nango te. Libala eza choix ya vie. Vie oyo kozala vie ya libela jusqu'à ce que la mort nous sépare. Eza te ke soki esimbi te na kei. O ba miso balobaka na bavie na bango ya mariage, surtout dans le bonheur. Yango bo rêvaka to nini? Botika koloba bongo. Surtout dans les bonheurs. Bon, soki bonheur ezate, ok malibalango. Surtout quand tu as beaucoup d'argent. Voilà nde sikondo kolakisa bolingo pour beaucoup d'argent. Surtout dans le bonheur. Mais il y a aussi le malheur dans le mariage. Il n'y a pas que de roses. Faut pas vous tromper. Libala lelo oko banda bien na mobali na ana position bien. Mais lobi lobo éviter. Tout peut basculer. Eza ba makambo ya kana vie. Obala ki moi ça zaki mobimba. Après au accident comme est bosono. Après accident avec ozwa défaut. Avec ozwa il faut vivre nango vie mobimba. Mutu moko ta souhaitaka malheur. Mutu moko ta souhaitaka malheur na kati ya libala. Mutu nyonso souhaitaka zala bien na kati ya libala. Mais eza la condition, eza conditionné te je m'engage à t'aimer dans le bonheur et surtout dans le bonheur et dans le malheur. Et pourquoi tu es surtout dans le bonheur? Donc dans le malheur là, au lingé souté. To kebako bandeko. To komi osa mange wa théâtre. Eza théâtre te. Kota na libala oyeba est véritable. Oyeba importance à libala. Kota na libala oyeba ba réalité. Yo moko loba na yebi te soki mobali oyo oka ona telemaki na ye oka na balaki to bagende ko fabriquer musu ba yelinga oka mwandeko na ngai okomina ko maudire mukolo oyebisa ki oui tokeba surtout ba jeune to na ba rêve moko na yebi te tokeba na ba choix ya mariage hein?
senga nzambe akisunga yo ndeko, senga nzambe asunga surtout bino bati célibataire, senga nzambe célibataire, senga nzambe asunga adirige yo alakisa yo esika mopandi na yo azali. Tozobala na loyenge, tozobala na bonzoto, la chair. Po moni mwasi wana aza kitoko, oyebi motema na ye, motema eza sanduku, oyebi yango. Mobali wana omoni aza kitoko, azokotakata aza na mbongo, oyebi ndenge azwaki mbongo wana, oyebi motema na ye. Bandeko tokeba na nyonso, shwa nyonso tozosala na vie, totya nzambe liboso. Shwa ya conjoint, tya nzambe liboso, bondela nzambe akoguide yo, bondela ndeko na ngai. Ya ba prière likolo likolo te, kota na prière, kota na bozindo. Donc voilà, eloko na ngai na partager na biso na mokona lelo. Wana nakomi na suka. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Nde naloba toujours, tango toloba makambo, toloba po ebongisa, toloba po ebebisa te. Yango wana, soki nzambe nde azotinda biso toloba, soki nzambe nde akonfiaki nga mission oyo, po na ba couple na confiance na nzambe wana ke, ba message oyo nyonso tozo partager, ezo toucher bino, pe ezo transformer ba couple. Tika te nzambe wana abomba abatela bino, wana tomonani lisusu prochainement. Que Dieu vous bénisse tous. Bisous, bye bye.